Bokutani monene ya libota na Nkolo ya RC mpe ya bana Nzambe bipai na bipai esalemaki na CFMC mokolo ya lomingo ya 22 ya sanza eye, na ntina na kopambola Nkolo, kozongisela ye nkembo mpe lokumu na ndenge ayebi bongo kotombola mosali na ye, mwana na ye, mopalangisi eloba na Nkolo Paul David Olangi, mpo na kokitana mosakoli Israël Dodo Kamba mpo na kokamba lisanga ya Eklezia ya Bolamuki. Nde bozali komona na bilili, etonga na Nkolo ya CFMC etondisamaki meke meke, pamba te bana na Nzambe bayaki kopambola Nkolo na ndenge mopepe ya sika ezali kokota na kati na baeklezia ya Bolamuki. Ya solo, loyembo, mabina ezangaki te mpo na kosanzola Nkolo. Bayebaki mpe kobundela mpo na moto na Nzambe Paul David Olangi, kosenga mawa na Nkolo na bomoi na ye mpe kosenga lisungi na Nkolo mpo ete azala likolo na ye na ntina koyeba kokamba na boye elongobani baeklezia nyonso ya Bolamuki. Ye ekolo na biso Olivier Mukeni Tshibangu azalaki wana mpo na basali na bino ya JTC. Toyoka. Nous ne l'avons pas consacré, nous ne l'avons pas sacré, mais nous sommes venus dans un culte tout à fait normal d'action de grâce. Et nous avons rendu grâce à Dieu. Pour avoir rendu grâce à Dieu, c'était tout à fait normal que nous puissions le présenter devant le peuple de Dieu. Et le peuple de Dieu a prié pour lui. Et nous aussi, nous avons prié pour lui. Donc voilà un point qui n'a pas de discussion à ce sujet. Merci. Liwa na ye, lisekwa na ye, bozongi na ye, yango nde fondement epesa biso Molimo Mosantu. Tozongi na yango. Soki tozongi na yango, tozongisi yango na baeglize na biso, bato bakoma koya kozonga na eglize kaka mpo na Yesu. Yo moto alongola epa na ye mpo ayebi Yesu te, mpo alingi Yesu. Yango nde ezalaki fondement ya baboti na biso. Quand vous rejetez le fondement ya baboti na biso, toperdre mpe repère. Akende liboso. Moi, j'ai appris ça. Nga, mama na nga, ntango azalaki na problème: "Papa, on va dans notre chambre, Nzambe akosala", parce que toyebi. Les générations ya lelo, biso awa toza pressé pressé, tolingi kokotakota bandako parce que toza pressé pressé, toboyi sacrifice ya baboti. Yango wana tokomi soki kotosa biso baboti te. Oyo bango baza bayuma, biso toyebi. Boyebi nini? Okende pa banganga, okende pa bandoki, nde bozwi puissance. Après bolobi ono toyebi. Non, ngai onga nayebaki efe na bango. Fukama, oza na Yesu, oza na Molimo Mosantu, ale solola na Nzambe, nyonso. Vous savez, Dieu, c'est ce qu'il fait. Vous savez, papa et maman Olangi, ils se reconnaissaient de Dieu parce que réveil de boti bango. Il y a un héritage dans la. Je ne peux pas oublier mes pères parce que maman n'a pas fait la. Gloire à Dieu, ce qu'ils ont balingaki ezonga na ndenge wana, gloire à Dieu. Mais on n'a pas calculé, non. Dieu lui-même, c'est dans son plan. Ndenge ameminga awa, eza mpona lokumu na ye. Amen.